Bienvenue encore une fois dans tolobelavie.com, votre site d'information. Merci Nabino tout où vous pouvez se faire confiance et vous pouvez se faire vraiment te trahir binoté. Donc on est là juste pour vous informer. Donc nous avons toujours des informations, la source. Merci Naban à Lyon, merci na Papizi là. Hein? Pourquoi pas Ambrosio, papa na Daniela, voilà na Lyon Batalion. Guy Makobo, na route de Vienne, wana esika to vanda kaka na ba ya na nga sim si biso na biso nga na zaka mwana nga ba likimaka na ki kote ya nakuna ya na nga bosko mbokoso Washington, grand pays wabi po na yo losako pe respect naza encore une fois na la marraine leo to swana la marraine ayeko beta lisolo ya infidélité ya basi ya mabala. Infidélité ya basi ya mabala. Otalanga ba ba binote la marraine nene. Bonjour gene gene na biso. Donc yo mwebi kaka elobi yo moko yo za mwana nga ba la marraine mwana kasavubu. Donc ba bi côté wana te. Ba bi ko foko kumisa ka côté na yo e. Côté na yo. Ba lobi ma ngomba obombe za soute. O uta wapi? O vanda ka wapi? Mwana kasavubu kota 1 2 3. Voilà. Ne grandit pas na ngaba. Deux fois te. Ba lobi la pesi na mbote bele ba bise bele na l'homme selon mon cœur. Germain Lema. Prophète de la sa. Parce que c'est la nga kaka. Donc ma solo na yé na ngolelo. Yo mwana kaka. Gene gene biso balobi ki ndumba ekoti nde na basi ya mabala. Balobi ki ndumba mupepe ya mabe ekoti nde na banda ku ya basi ya mabala. Gene gene biso. Tong bazo benganga, ba papa bazo benganga bazolela na lobi meno. Yango mokili yango ezo bongwana ou bien tozo lota ou bien eza ba réalité. Yango no moni na memelio li solo wana lelo pona ya ko developer basi ya mabala ngo ki ndumba ngo ya ndenge ni lisusu mutu bena so asa bali ba biso muta bali za kabu opia siko yo mutu anga bepi mwana mwasi ya bali siko ki ndumba ngo ya ndenge yango wana omoni gene gene na biso ba benga ki ngana ba papa mususu a ipsi nga bila marena mwasi na nga mi ko trompe nga na kati ya ndako la marena mwasi na nga akomi na balukuta moko boye tu peux pas imaginer mwasi akei kolinga imagine toi azo wela mobali na mwa mwana na petite fille moko ya muke mwasi alibala femme mariée abundi aweli baweleli mobali na mbanda ko Olia ke ba bunda na mbanda zo wele la mobali na ye me ya bunde na mbanda pona mobali ya libanda pona makangu et puis mbanda ngo baswani na ye mwana ya 28 ans moi si ya libala une femme mariée gene gene na biso po yo ka somme ya zana baji moi so na zana 40 ans na ye bisi yo akenda ko bunda na mbanda mbanda wana ezali teke mobali na ye ya ndako mutu azweli mbanda te mbanda ya makangu na ye ya libanda ake bunda na mbanda na ye mbanda mwana 28 ans bandeko na nga mbanda za celibataire mobali wana pa za celibataire me ye aza marie siko ndeko na ngai mwasi yo koza mwasi ya libala tala ti okoma na niveau bandi kosa ki ndumba no ta ndenge komission na niveau ya oba na kobunda ti na bana ya ba 28 ans po bowelaka na bango mibali mama bongo siko mobali oza na ye na ndako ntina na ye nini yebisanga mobali oza na ye na ndako ntina na ye nini ndeko na nga mwasi yango ki ndumba ngo bandeko na nga oyo ekomi lelo na bandeko ya mabala makambo ya soni makambo ya soni mibali na biso tango bazo ya kobala biso ba mama tosepelaka tolobi wi toke ba mariage pourtant oke libala na yo oke ndepo ovanda na kati ya mariage na yo pourtant oza pour muto za celibataire nan a trouvé kimia te aza nanu koluka ayebi te peta mso kozwa tango mso so kozwa te me yo si ozwi sikwe sikwe na kiende ni tango ke bunda na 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 lika na li, na mbanda na ye tango abundi na mbanda bandeko mbanda wana chaye ba manzaka talaka ba manzaka to bambaka oyo mwana wana ya mukia chaye manzaka azonga nanda kuna ya kosa
nzoka ndenga kosa kiwana yo mwebika bana ngo ya lelo bazalaka ta musubi tuma mwana ngo lokwaza kina muninga ne pe a filma ki yango na yebisi papi gen ti e komi na ti e komi pa ya mobali na ye mwana wana lobaki ne na kotika yo te na ko lukisa ka mobali no ti na ko yebisa mobali no verite parce que zo changa mal a l'aise ti kanga na vivre na mobali na nga yo za femme marié pourquoi ozolinga toujours ka ko détruire couple na nga ngai na za na ngai célibataire na mobali na ngai na kopé na nga biso mbeto ba célibataire mais yo déjà za na engagement hein bande konanga ti e koma ke tonton wana benganga hein tonton comme on est tonton Blaise pour baki na nga marraine tanga kombo na nga tonton Blaise a benganga avant d'aller à Paris abina nga la marraine tala buzoba oyo ti na niveau yo si koyo na sala nini na boya moi soyo tona limbisa e tona tika pour la marraine est-ce que moi soyo a ko stoppe ki ndumba oyo baboti na Blaise bana baboti bana 5 baboti bana 5 bana 5 bande konanga public pour ceux qui la marraine azu ya koloba boye ba misusu la marraine ape azape ko panza ba poke mais bande konanga to kotika bande konanga biso ba kufwa kana ba souci kaka basi to sala ka to continuer ko sala ka buzoba hein ba misusu ko mona bimiye wana banasi makinzela ke yiso ki muziki ake yiso ki wapi ba mama funa nini to koma lelo ko pesa ba image ya mabe lelo ba papa bazo sala susu basi na ba confiance te nyoso wana likola ba buzoba oyo hein oh abimaki akende ki fete fete on nini ake ko welela mobali kuna oke welela mobali yo mtozana bana 5 mobali na yo sala kama kam nyoso normal hein bande konanga eloko nina ngo lelo eza ko pousser basi a mabala lelo tonton Blaise abenga lobi la marraine na sala nini na ningina zo réponse pa na yo ngana lobi tonton Blaise ngai nazali muto public nga nazali la voix du peuple ngai likamna yo na komema yango na public na komema yango na peuple congolais na communauté na biso communauté na biso bino moko boko ka kopesa tonton Blaise réponse bo benga la marraine bo pesa réponse pour tonton Blaise alobi akomi na suka soit aboya asala nini azota la bana siko ya sala nini moi si ko toza ko trompé ti na bana ya ba 28 ba komo telem sena nzela di a ta femme eh que laisse mon copain eh bande ko na nga ko tala moi si ko zolo bani eh moi si ko lo banine avant di na yenye azo lobe lo côté a lobi na moi si ba swana ki ko te luka ki bitumba moi si azo lobe lo côté a lobi sko lingina sa nini réponse des ezaka ki olingina sa nini wana moi sef sa poto to sa blaise moi si na pesi blaise réponse wana hein ko blaise siko sko blaise a lingini si koyo ye yango na ekyo lela lobi la marraine tunela ngai na communauté na biso siko na sala nini na boya moi si oyo hein na sala nini bana 5 bande konanga bana 5 ndapo na ngai na lobana Blaise lobana ngwata onde komobo yabi ye kusoyo kata li somo na mulili dégage ba oui bon siko ngana opesa Blaise conseil nini vraiment au moins que moi si on a za tina nota. Parce que si on a dit que Luka Makambouana, Luka, moi c'est Libala. Pourquoi pas être moi Sonico? Il y a un moni lelo, nazo te a ba mama, na lobi ba mama, bande konanga basi. Et en plus, nazo zongela na mama wana moi si ya papa Blaise. Ne konanga moi si, o Luka sou nini. Yoko si au Bali, balati sa yo alliance. Oh, donc ti hein? Na lopete. O ebinga la marraine, hein? Na sala ka fier ta na mona ka alliance na nga. Naza na lolendo ya alliance yo bandeko. Pour la ta alliance boye na musapi. Etanga mana mwa si nyonso te. Ko yo balati si yo vraiment. Bandeko nanga, soki yo si chance wana ya balati so alliance yo. Mais pesa alliance na yo lokumu. Sozo ke kuta na makangu, yo wana longoli. Bande konanga omone resultat nango omone resultat yango balobi ki ndumba efuta kama be omone réponse ki ndumba yango wana bande ko basi tozala ba fidèle to vanda na fidélité na mabala na biso e yana butu e yana moyi tant que yoza na fidélité na kata ndaku na yo tchango na mutu na yo nzambe paso kota na kata ndaku na yo mais yo tango zo tambola na ki ndumba na kata ndaku na yo yeba ko koti si malédiction. Il y a des gens qui pauvreté, qui ont kufa, qui ont ma maladie. Il y a des gens qui ont été foutus. Il y a des gens qui ont été foutus. Il y a des gens vivre dans la Gomorre et Sodome. Il y a des gens qui ont été foutus. Il y a des gens qui ont été foutus.
La marraine, Lelo, Nazala Nango, je suis la femme la plus heureuse du monde. Parce que je trouve qui m'a dit que je suis la femme la plus heureuse du monde. Nzamba bimisaka ka batu mine. C'est quoi batu mine wana yo zawapi? Banda ko se poser question, na kindumbo nga na zo sala, na kata foyer, na mariage, na zo détruire mobali nanga, yo wana ke yo zo swana makangu, yo mwasi a libala, mwasi o babala, balobi nzoto na biso ezala rapona mobali moko, yebisanga na Bible, e sika nini bakoma ke nzoto ya mwasi ekoza rapona mibali ebele, mibali misatu, mibali mine, ndeko mwasi yelanga versa Bible wana. Bilamba yozo ke neko longole la mobali mususu ndeko nanga image ya mobali no yela kayote image ya bana na yo ezo yela yote ndeko nanga lo nini okolanda sentiment ya nzoto ya omuntu ezo tinda yo bande ko nanga otozo sala ezan kufa ya wano moni lelo na communauté na biso ba congolais tozo ko kakokene musika te avancement ezate parce que mabele ki ma bese kota yo mwasa libala ozo bima bato bazo mona yo mwasi moko correct mais olongola bilamba kote mususu tango zo longola bilamba wana ndeko nanga oyebi combien de malédiction yo zo lata na nzoto na yo na yebi sibino na kata Gomore Sodome nzamba bimisa ki batu mine na batu wana esika no eza wapi batu wana yo ozanani na kata batu mine wana ozali Lot to ozali bana na ye to ozali mwasi ya Lot omoni mwasi ya Lot tellement bandai ko sala mabe tellement bandai ko tromper mobali na ye tellement zalai ko sala ki ndumba tellement bandai ko sala makamu mabe bazo pexel nga koyoka te conseil ya linga koyoka te oyebi resultat na ye tango babimi asepeli abia nzambe amoni ki ndumba na ngate nzamba amoni mabe na ngate nga pe nazali sauver azo kende mais oyebi réclamation qui ndumba lukaki e atala réclamation qui ndumba ebenda ki e oyebi réclamation nango oyebi oya koma lelo bande konanga botanga na Bible bo zo réponse gaz na banzi oki hein gaz na Lyon na banzi bo zo yoka la marraine makambo yo yo le ya ke za ro mo ba mpeve kote la kayo hein je crois ba tu ba comprendre déjà que Kindumba, basse ma bala, boutique à Kindumba, parce que la marraine, tu vas nous aller à Kaka. Au loba, au mata, au kita, tu vas nous aller à Kaka. Tu consites, parce que, comment yo moi si ba bali yo, ou y sa Kindumba. Et puis mon bali, ce qui blesse dans la besoin, batou, a zoa réaction batou, pour n'en avoir sa blesse, pour n'en avoir bandit déjà blesse, pour n'en avoir n'a goutte son oïka, dégage. Tukumi na suka la marraine. Ya te wana ku wana ku kote na attention la marraine. Parce que tu vas mbote ba tu wala ndabiso. Ya ngwana na pesi mbote na ba oba linga la marraine. Na tikelo suko micro. Babila marraine atatu la marraine atatu bino mo boye bikarate. Balobi soki ozana li solo na yo ozana problème. Bande ko poto zo boya na communauté na biso to kufaka na ba malade ba AVC. To boyi na communauté na biso to souffra kana ba souci. Bande ko soko ozana li solo mama papa contactez la marraine. Boye bi numéro la marraine 07 83 29 55 84 Nazawana pona bino balobi la voix du peuple mais c'est pas la marraine donc na bosalité mobali nanga moko l'homme selon mon cœur babi muto apesa nga lokumu na vie hein donc yé
panza avant dans la carte à monter malanga na pesi bambote belé na kashogi cashlette les qui n'anga moro mobile ya joli na pesi bambote belé na libote malaba tu nyonso na pesi bambote belé na mobile n'anga moro babilom selon mon cœur moto apesa nga valeur na vie donc et puis les sous na bossa ni télé qui n'anga moro kashogi cashlette mobile ya joli babi kalate vrai l'éléphant et puis les sous na bossa ni té balobi les 12 disciples musique ou ezana batoli musique ou ezana conseil musique ou ezo tambola na kimia donc la marraine Washington vient nga na na poso solo la biko zo solo té na biseki yo té vient nga mwina ngomo bunga kombo na kombunga té wala vient nga moko ya motema vient nga moko donc na suki wana le pona lelo et Yuyu Clinton ya la marraine balobi maman présidente et pas ya vient la biso nyama nyama wera son. Donc les 12 disciples bozawana na kata motema la marraine donc na sukiwana lelo nana mabange belete na sukiwana bisou